Il fallait question de poser nga: est ce que ba faux chanteur baza na Jet Set? Tolobi d'abord no bameilleur. Te, so olobi nanga meilleur, napesi oyo daya réponse ke bango tout baa bameilleur. Bon, alors bafaux chanteur aza te. Quel, il faut to comparer DG Polo na DG ya Fally, Edi Badiata, directeur artistique na ye. Bon, Edi Badiata aza motu moko tosololaka bien, mais na ndenge ya capacité ya na mosala, ndenge ya capacité ya mosala, nga nanu mpena to nana na peza ye bongo te, parce que na makambo boye na nayoka te ye moto asala yango. Peut-être kozalaka nayebi te, ozo comprendre? Na à part ka nde nauti omona makambo ya lettre. Mais epai ya Fally mingi nayebaka ke moto agéraka presque nyonso, c'est Soule Kauka. Soule Kauka. Fally auti ozwa problème na Demer. Très bien. Demer oyo asali ainsulte Fally te, ma critique, critique na ye eza Mais fondé. Demer azo critiquer, azo critiquer Wenge, azo valoriser Fally. Non.